Awa nakiti na metro, nazwaki deuxième metro. Yango na bandi oloba boye, Gabriel ye wana, yo Mida olobi te, bomatiseli yango bapanel te, parce que modèle oyo Gabi atuti sila e e e e e e e e e modèle Gabriel asukumi sila abi soni nde ezolobisa ye soni. Nzambe na ngai, nzambe na ngai, nayeba te mpo ya nini awa ezalaka jaune soki vert. Ah ok, mpo na likolo. Donc Gabriel asukumi sila ata kobanga te, aexplike ye mpenza bisoni. Soni nde moto esala bino bongo, soni nde ezolobisa ye. Gabriel, mais Gabi aza na raison, hein? Vraiment là, Gabi aza na raison, parce que moto oyo aloba loba asala mabe na moninga po asepelisa yo kaka, bosinya mpe contrat te. Ntango bino bozoya koloba ke o décor o papa ale asinya contrat te na Bellar TV, bongo nani bashushu wana soki mbishu, bongo bafille wana partout wana, Tendresse asinya contrat epai ya Sila, Lino Ekatana asinya contrat epai ya Sila, nani mosusu mosusu nani kombo nene libundu oyo ya, ya, ya Dorcas Bolokoko asinya contrat epai ya Sila. Oyo avini na ngai eh? Est-ce qu'asinya contrat epai ya Sila? Lelo moyo ezala kitoko eh? Libundu ya Dolokasi soki Dolkasi soki Bolokoko soki nani na ba MK wana basinya contrat. Est-ce que bato wana nyonso basinya contrat yaya? Bomekana no mpe kosala mpe analyse na ndenge ya vrai ti. Olali mpenza olamuki abi atuka lelo nafingaka ye, nafingaka Bellevue, nafingaka mama Milo, nafingaka mama Top. Lelo nosala analyse comme il faut. Kofinga te, kosala eloko te, mais koloba. Parce que il faut koloba po moto a comprendre. Eza te ke lisoko na yo, nyanyanyanya, nyanya te. Tosolola. Tosolola baya mwasi. Tosolola lokwa bato. Tosololaka lokola bato. Eza te ke non, oyeka koye kofinga. Oh, dans nani, kombo ni nani? Décor, papa Alain, pa Serge, banani ba signer contrat te. D'accord. Et pas à Bellar TV. Il peut travailler partout. Au bango balingi. D'accord, problème eza te. Sikoyo bako travailler parce que baza ba actrice, eza lokola biso bato toza na hôtel te. Nga lokola nasaka na hôtel. Okosa pe butu, okosa pe na moi. Okomprendre? Nakosa na hôtel oyo lelo na tongo, na butu plutôt. Soki ekomi ba 12h, 13h, 14h, nake na hôtel mosusu, surtout na ete boye. Nga asaka ata misala mibale misato. Soki ete kaka ebandi awawa. Oyo tokoti no mpenza ete bien bien te. Bomwa te malili eza, eh? Malili eza, bato baotambwa na ba manteau. Malili eza. Totambwa nano na ba manteau. Po soki osali erreur obimi o nabima parce que moi ebimi, moi ndenge ebimi boye. Yaya. Osutuka na poko obeli. Obeli kingo kaka fièvre, fièvre ba mema na hôpital bo température 40. Vous comprendre? Voilà. Décor a signé contrat te. Te décor ngo ka, ka matoyi, matoyi lokola lapin. Aya palo ba nga na signé contrat te. Nga na sala boye te. Te Bellevue te. Non, décor ozaka impoli nano po nga na yo ba voice na nga na yo ezali. Ba message na nga na yo eza na téléphone. Okomprendre surtout liwa ya mwana na yo. Nga edaka bato ka era liwa. Batango ya pasi oh azosala boye alingi abala na apesaka ata $1 te. Mais soki moto ana problème surtout na hôpital, c'est ce que moi je compatis. Yana ninga na yaka ko réagir, ko réagir. Comprendre? Oh a signé contrat te et pas ya Bellevue. Sikoyo Michou a signé contrat pas ya Soso Sila. Chiquito a signé contrat. Jérémie Bando travailler kuna signé contrat. Est-ce que Pierrot a signé contrat? Gesho a signé contrat. Vincent Moussala na ye kaka sosa mambo. Vincent kaka boya zaki na Didier Masuki. Soki zaki Didier Masuki te Vincent lelo alinga bima Vincent te. Kaka boye asala Didier Masuki. Mwana mwasi oyo Vincent oyo. Mwana mwasi oyo Vincent bino bozomona oyo oyo. Trouble fête. Ye kaka nde moto ayaka na ba problème oyo ezalaka entre Bellevue na mwana Dadi Dikambala ezali kaka Vincent Toulouse. Bellevue afandaka na ye mwana Dikambala banda otosa mama na ye lokola soki mpe tata mwasi soki mpe mama. Vincent kaka nde moto ayaka na ye sur la toile. Vincent azwi mapapu soka oyo Vincent aza yango na katikati ya makolo na ye eza kaka mpo alala mwasi. Ezo oza ta na utilité moko te. Alakisaka te ki aza penya mobali yo Vincent yo fille oyo ya règle douloureuse oyo. Hein? Donc basalaki complot na bango po baboma nde mama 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 étoile. Bino moko bozo comprendre te. Gabi ye wana siliki ti. Soki étoile alekaka te abenga abenga Sarah Tola te asala émission. Mbe toyebi pe makambo nyonso te. Mais un mosusu balinga batiela mama étoile basala penya muzikana. Omo te kazo ba ke no eh wana bango ne ba muziki babela banani kutu ba bamida ba ese banani. Vincent kaka nde moto azalaka semeur de trouble. Vincent aza semeur de trouble. Kaka ba bando ozala na Didier Masuki. Atonga kaka na ye Didier Masuki. Alobaka ne mabe mpo na Didier Masuki. A montant déjà kabali moko boye mpo na ba travailler ya Didier Masuki. Batongaka, batongaka, batongaka. Balali balamuki. Vincent ye obimisa makambo. Vincent aleki émission alobi, alobi, alobi. Kamwa matoi lokola lape yo Vincent tufi na yo nyama okufa ta kokufa. Vincent matoi lokola lape oyo oyo. Yango mwasi oyo Annie Kamala ndenge asakanaka na yo eh. Alia yo mbongo, alia yo mbongo. Asakani no azobi zobi yo. Pona ki motema mabe no na likundu na yo. Vincent oza na motema likundu yo. Ya normal te. Yo mobali mobimisaka kaka makambo. Donc bino bato nyonso botikali nga conseil na opesa bino eza te. Mais nakokebisa bino kaka. Nakotire bino kaka matoi. Bokeba na Vincent. Bokeba na bato bakobenga bino surtout Vincent. Soki Vincent abengi bino te, te nalingi kana sa na osala film moko boye kitoko, namoni rôle wana yo nde moto ekoki kosimba. Yaya, keba kolinga te. Kolinga te, komeka te. Nazoyebisa bino ya solo. Kolimba te, kokende te. Ndeni bafandaki wana, te okasila yebi, bazwi caméra batie parce que bazaki na cop na bango, basala mama étoile mabe. Mama étoile azwaki déjà mbongo et puis mbongo wana akozongisa te. Mama étoile okozongisa mbongo wana te. Mama étoile yo okozongisa mbongo wana te. Yo olie mbongo wana na compte ya mosala na yo. O quartier na ngai, o liboso ya porte na ngai, porte na ngai yango wana kuna. Mama étoile, yo okozongisa mbongo wana te. Ozongisa mbongo wana po ani? Yo okozongisa mbongo wana po na nini? Parce que okendaki o tourner. Si la kutu alobi ke apesa o déjà mbongo ya tournage ya lobi, ya samedi. Soki ya mardi, samedi, mardi. Mama étoile okozongisa mbongo wana te. Mama étoile okozongisa mbongo wana te parce que osalaki tournage na yo, osali mosala no kitoko et puis mosala esili bapesi yo mbongo na yo. Mais olingaki te ozwa mbongo ya, comme le lendemain. Oboyaki, ozalaki na raison. Sikoyo ntango omoni ke bato bandi kofinga, bato yango wana mpe bato babandi kofinga wana, moto ya bato mpenza ya famille libota bakofinga. Parce que Gesho akendaka kotourner epai ya Sila. Pierrot akendaka kotourner epai ya Sila. Est-ce que bino bomona biso bato ya famille libota toyaka koloba? Mpo na nini kaka bino nde moto bokoza ba santu na lola? Bino nde moto bakoza ba santu na lola mpo ani? Mpo na nini ka, yango, balingi batia mbisi, oh, Tony, liziba. Pourquoi kaka bino nde moto bokoza ba santu na lola? Bato mosusu baa na droit te ya kopema. Dinana azalaki mabe. Ici Peshanga azalaki mabe. Bino ka ba santu, est-ce que ezalaka? Pourquoi? Pourquoi? Pourquoi kozala lokuta makasi boye? Pourquoi? Mpo na nini? Bomekana mpe kosala examen de conscience. Pourquoi kozala lokuta makasi boye? Hein? Mpo ani kozala lokuta makasi? Yango nango akangela nga porte oyo. Okombo na Yesu Masiya. Moto ayaki kokatela nga matiti lobi, ok. Pourquoi kozala lokuta makasi boye? Lokuta eleki makasi yaya. Eh. Ata nini moko te ye. Non, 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 non. Ata facture ye te. Kota. Pourquoi kozala lokuta makasi boye? Nano soki ezosala, voilà, esa bien. Nasukolaki frigidaire oyo, natiaki oyo awa mpona salite ndenge esalaka. Natiaki serviette. Oyo nini yango? Oza na besoin olamba ndunda, akolamba kaka oyo ana besoin nalamba ndunda, matembe, ndunda bitekuteku, obie pondu pondu na mbisi te ya tilapia. Oyo ni basusu, oyo balégume na nga, pondu na nga. Mama na nga atindela nga banda kala, banda 2023, 2024 kaka atindela nga pondu. Anika ye moko na banda olia yango ka ndambu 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 ndambu. Mama atindela nga pondu oyo. Oyo nazwa moko na olamba, parce que frigo ya ndako ai. Bon, chambre ya moto. Eloko ya moto, eloko ya moto, eloko ya moto. Eh, ndako na nga mawa, eh? Ndako na nga mawa, eh? Nazalaka esu na ndako te, bandeko. Eh, nazalaka esu na ndako te. Ndako ekóma yango moko pio ngo. Oh non, ndako na nga mawa, eh? Nazalaka esu na ndako te. Nakomaka nga na hopitali, na hopitali, na hopitali. Oh Seigneur, ndako ekomaka yango moko. Nga akoma plus hôpital, mwa mosala, hôpital, mosala, hôpital, mosala. Ta nde ndako ekomi saleté. Bon, eza nango mpe saleté saleté mpenza te, hein? Eza nango mpe saleté saleté mpenza te, dépoussiéré kaka, esili. Tala bafleur, il faut nabwakela mai fleur oyo. Soki plante oyo ekobeba, e mpo nakoma omona yango ekoma okauka. Et puis kotya mpe mai tout le temps, tout le temps, mabe. Ta ndako ndenge ekomi. E mawe, Nzambe na ngai, ndako na ngai vraiment. Oh la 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 la, moi eleki makasi, lutumba eleki makasi, naiko makasi te. O yo nde Nzambe na nguya, ye ndelanga nalonga ye. Bitumba eleki makasi, papa, ngako makasi te. O moi eleki makasi, yo nde Nzambe na nguya, ye bundelanga nalonga ye. Mama e, ndako ya moto mumba eza yango oyo, eza on dirait. Bandeko, ifo nakomba. Tala ndako, tala ndako, bapoussière. Oh non, ifo nakomba ndako na nga, pardon. Ifo nabongisa yango. Il faut na dépoussiérer, dépoussiérer, il faut na napangwisa awa nyonso batable ya baverni oyo ebongaka, il faut sala yango kitoko. Bon, voilà. Epai na ngai na se contactaka parce que ezalaka epai na ngai, naofungola, nabongisa yango na ndenge nga moko nalingi. Nabongisaka yango na ndenge nga moko nalingi, ndenge nga moko na miyebeli. Donc voilà, mpo botala nga mingi kaka kote oyo, kote oyo natie mokongo, siko awawa babaka tout est vanité, mais nga mpenza nalakisaka oyo yanga. Nalinga bato bayeba oyo nani nga naza. Vous comprendre? Nalinga bato bayeba nani nga naza. Donc voilà, kuna ezalaka bacollection ya biloko na ye, bafoto na ye, bacassette na bango, tata, mama, nani, bacassette na biso ya libala. Donc voilà, nazalaka na nga bien na ndako na ngai. Yaya Zuma, yo kutu ata salon, soki napesi yo kaka salon oyo kako osepela kaka salon oyo oyo. Yo Zuma oyo balanga makwakala wana kutu akendaka na nda, akendaka mosala te. Yo Zuma, yo Zuma, yo koza na ndako neti ngai, yo ngai nakobokolo ti. Tala eloko ya Zuma oyo oyo na Vincent Tuluse pede. Yo Zuma, yo moni mobali na nga oyo eza kutu 2000 combien, 2015, foto ya 2015. Omoni bogar, omoni bogar ya mobali na nga, bozwa ye, botie na miniature. Bomoni bogar, bomoni tofandi, bomoni tobimi elengi. Mobali na nga azalaki bogar, eh. Tala tata lupango bogar, eh. Wana nga ata crayon, koyeba kotia crayon nayebi te. Crayon pamba na bando oyeba kotia te. Maquillage kaka nga moko, nga moko. Ah, kaka fête ya famille 2015, vous comprendre? 2015, après avoir zemi na nga kobima. Yo Zuma, yo moni mobali na nga, mobala ya mwasi. Hey, mon Serge Blanc de moi, oh, n'est pas à vous, oh. Mobali na nga, ndenge nalela ye, nalela ye, mobali na nga, nalela ye. Yaya, bolakisaka mpe ya bino. Zuma, devoir eza kaka lakisa ndako no, lakisa salon, et puis noke mpe na cuisine, lakisa cuisine, lakisa salon. Eh, tala ndako ya mutu. Nzambe na ngai, na ye okuta ndako bobo. Ah, kutu eza na mwa propre. Tala, moya nalamba eza te, ifo nabimisa basani kutu nasokolaki soki mokolo nini mosusu, yango eza sali te. Donc ifo nabimisa basani, na classe yango. Oh Seigneur, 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 eh, Seigneur Jésus. Nakomi kaka ndako, hôpital, mosala, ndako, hôpital, mosala. Soki ransi na ngai azalaki awa, me nyonso eza te. Soki ransi na ngai azalaki ye, soki ransi na nga azalaki awa ye. Voilà, ekomi kaka ndako, mosala, hôpital. Oyo ifo etikala vide. Osukola basani mosusu na basani oyo. Kozala na mwana na ndako eza bien. Voilà, oyo nayebi te so na otyango wapi wana te. Awa na yo obosana, nazikisi ndako, pardon mbadi. Mpo naluka place natya yango, biloko eza ebele. Ba voilà. Bon, awa etikali vide, omo eza propre, omo eza propre. Na bande kotuta nini moko, tata ntango ozonga. Nazwaki liboka na tia na bandi kotuta soki pilipili soki mpe eloko ni ta ndenge ebukani, ta ndenge ebukani. Tata ntango aya ozonga kuti ndako ne boye ndenge okoganga eh. Natumba biloko lelo nzambe. Bon, au moins ndako eza propre, hein? Au moins ndako eza mwa propre, au moins awa eza mwa propre. Donc awa mpe eza propre, donc nata na problème te, eza propre. Ndako na ngai eza propre, donc voilà. Il faut nalongwa babote oyo oyo, babote ya hiver oyo oyo na oyo oyo mpe faut nalongola yango mpo na nasala nasala nini, biloko eleki ebele. Eh, makolo epema na bon, au moins ndako na nga eza propre, Au moins propreté ya kosakana te. Il faut sikoyo lelo nakombola, na aspire, nalakisa mop awa. Banda nabimisaka nini oyo, barbecue oyo na makala, naobenga voisin lelo ayebisa alakisa ngai. Banda nabimisaki barbecue oyo oyo ngai. Bon, totala no libanda so eza bien, soki echange te. Libanda eza bien, libanda vraiment eza bien. Donc voilà, nakota live sikoyo. Bisous bisous, bye bye. Kozela.